Ni hao, ni hao, ni hao. Abana poto, abana monde entier. Yo moto otala nga chaîne kitoko ya kos'abonner yango oyo. Sabo, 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 s'abonner. Bokoto, boko. Bagaga bien, bémission bien. Chaîne 2025. Bana poto, ba parisien, ba parisienne. Bosa. Ba vrai Joe bana kati ya chaîne. Oh, nga kutu bobo nazalaka. Mais s'abonner awa mpo biloko tu ebanda okota ya kitoko orataka ngo te. Koseka te, na oyebi so vérité ya memi yo mpo oza pepele, ye aza kilo ya mabe, nayebisa yo. Mima so yo ndima jete mapoto buzoba boye. Yo respectaka mwasi no te po ani? Oh, bona kosi. Ya desi nakoti na mabele jemima na nga embemba na ngai bino bale komomo blanchi mbemba jemima mbemba. Ye aza mare abu nzambe a mokolo atali kaka bi ah bestaka amenasaka nga trop. Na nini? Na Gaëtan. Oh. Atindeli nga momi moko ya Gaëtan siko atali mpeke so mpe natie besta asu momi ya Gaëtan akoma organi je abwakeli Ah, yo momi wa siko Dimitri. atindeli yo Donc, moke. c'est-à-dire, oke Donc, oke, donc nga koto oyo, yo koto oyo komekaka su te nde nayebisa yo. Azemi boye te toke 1 2 te mponga na ogani oyo nga Loba vérité. Oh, kinene na kosi. Te mpo ngam nazali na projet liboso, ngam nalobaki bebe nga nayebisaki. Okomona te pinela azali nde azala. Nini yango? Kaka vérité, non? Kaka vérité mpona anniversaire papa. Eza bango eza mwa solo te, natumboleka kotumbola siliki. Te, nasiliki na nga te, bebe. Seke wana problème. Problème eza awa, anniversaire on est bientôt, mais makoki eza te, donc papa tuno faut répondre. Jema. Somi mosco ozalaki. Kaka vérité, bébé. Seke batonga ye biso. Donc bobisinga sikoyo na incapable, eh? Mozangi. Te, na oloba kaka. Nom naza entouré na moto lokola Big Boss Mayo Star, eze nga na kozanga peut-être cadeau ya kosala mwasi na nga. Non, non. Nazoli na bato bango mabeta bafanfaka na banzela wana. Bebe, nalobi bongo te, mais siko nasiprendre na nini? Eza bino so lelo surprise ekoma te. ata boyokani na bino yaka so surprise. Eza sous surprise te mpo tosololi yango déjà boye. Sikoyo bebe biso olingi ngai alingi ozala na attitude nozala nango boye, naosepela te. Oyebike navandi nga mo na réfléchir, ngai nakayisi eko mambo ya zemi oyo nde moto ekomi so boye, nzoka mambo ya susika ya nini? Siko nini nasibi te? Non, ngai toya baproblème. Obeta otata longwana. Non. Te, ah, ah, Omona. Ah, non, biboye te, tikali ozoyoka na vertige, naza na bien te. Siko susi nyonso natika ezaka mpona anniversaire. Nayebi ke mikolo eza mbongo te, yango omoni ke omwana oloba te. Nayebi ke yo osalelanga baanniversaire, osalela nonga bafeti. Lokwa na mbongo te, fosola wana mima nde moto alobelo. Nalobi na ndenge mabe te. Kasi responsable. Nalobi Pashat nga. Bebe, nalobi besta mikolo aza na mbongo te, nayebi te anniversaire nanga soki eleka nde. Nalobi tosolela na ndenge mabe te, nayebi toza na mbongo te mikolo. Basi batongaka biso fort. Bébé, t'inquiète, tozala na mbongo, tozala na mbongo te, si un problème faut loba na mobali, oyebisi ye vérité, oyoki no réaction ya mobali. Mais là na opongi tosalela au moins quelque chose, ça va? Wana na relation lokwa bekofo service oyo ezotonga bandako ebele na Konde te, nga boye naosepela te, yebisanga ça va. Non, ça va. Olingi na réception ya barelation lokwa bayoyo one cosmétique ya madame Magali Poba oyo azosala bamafuta mpo basi bazala bacouleur lokwa bajilma. Sikoyo ta barelation aza nango. Oh. Babengi sikoyo madame nene momi nanga. Donc eloko ndenge kato jete. Bebe, nalobi likambo okata te. Wana je posa t'aime. cadeau te, cadeau. Eh, réception nanu faut ezala ya combien de personnes? Faut acomprendre pena ke ozwi mamango sikoyo na maboko, réception na sikoyo faut ezala ya combien de personnes? Te, osala nini? Non bebe, nalingi te ezala nango ya bato ebele, nalingi ezala nango kaka toza na biso, kaka biso moko boye. Ata nde toza biso 4, oluki ata bakama na bino, ou bien soit oye na ndako ndeti okima pa biso. Petite sœur na nga azala te na ndenge abi omoi ndeti mokolo anniversaire na nga, je t'aime, ekokoye. Oyo ekomi jour yango anniversaire. Ah mama, po tula matondo eloko abimi, ekomi mama coutumier, loba vérité. Naloba vérité bongo, toloba mokolo. Yo lika ezala ndako. Coutumier ngo nde yo moto oya to baparent ne. Nga kogere la noko jour nango. Tala, omoni mobali na vérité bebe, jour wana olata chemise na otyala moniere. Non, je t'aime, boya na tala, naza posa boluelenga sale te, boluelenga espace. Kasi soki kozala bongo, tozala mpe pwepwe te. Te, eza nango bongo te. Tu es devant la portail, non? Akende ngambu, vanda ngambu, aza plati mututu. Loba beno bien, atya pati mosusu te, loba no bien, boni boyeko. Yeba awa pa na biso nga mwana pati. Là, tu vas me donner l'argent. Nalobi Tu me donnes l'argent, j'ai quand même. Loba beno bien, oloba. Atesa aloba tu atesa, atesa. Yo moto ekenda so mpo na kati kobeta lisolo nini? Yomona biso babebe. Yo loba nga zala mwana patron. Eh, nga mwana patron awa biso. Azala boss. Azala boss. Babadou, Babadou. Apesa tienza tienza. Ata kaka 1000 francs. Apesa yoko te. Atuna amulie. Amulie. Yo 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 kumisa nga nga zala mwana boss. Besta. Ah. Mamadou. Le fils de boss, c'est un boss. Quelqu'un de bonne vie. Quand on voit, on sait. Un garçon qui est beau gars, quand on voit, on sait. Donc, Bestar, c'est un beau gars. Quand on voit, on sait. Je t'aime, tu es beau gars. Quand on regarde, on sait. Ah, tout ça. J'ai entendu l'anniversaire. C'est l'anniversaire de qui? L'anniversaire de madame, non? Non, pas aujourd'hui. Pas aujourd'hui. Tomemao. Joue à nos invités, ton invité. Je suis parti boire un peu café Touba. Ok, joue à la maison. Je gère bien la maison. Si je viens, vraiment. Aramistique fort. Te bakafe na bango bawaka wana ya bayaboki te sikoyo yo okanisa nini obi nini pa bino. D'accord, pas de souci. So neti so pa nga nakozwa neti nini? Nayebi te oyo ka omoni ndeti bamasanga kaka tosoma biso kaka masanga opesingaka mbongo nalambi na ndako boye na bino. Cadeau te nini napesa oka mbongo sa réception. Yango nabi cadeau te, yango nabi oconfirme nga cadeau te. Non, so neti cadeau oza mposa cadeau nini? Telefone nanga mpe eza na pine ozoloba nango ozobangabanga na okomprendre ozongana nango wana posali na yo nini nango. Bebe telefone nange na problème soki kasi moyen. O Max asombelo ni iPhone. Te, iPhone te, iPhone bebe. Oh, mbongo eza te. Mbongo eza te, okomo ebandeli. Pinela wana posa nini? Ntotuno boye telefone nayebaki azalaki nango na motema. Eza posa na yo, yo oloba camarade na olobela yo kokoloba te boye nini nango. Oza mbongo te, so oza mbongo oyebisinga. iPhone. iPhone. Nayoki, d'accord, pas de problème. Bebe. Wana poni o Max 15. OGM Prod, l'image du réel, la voix d'un continent. Oza kokamata mibali baza kosala te. Nga ntango tata na bino eza kosala na Onatra mpana bute yeye na bino ya village na 1900 bin yo mpo butama mpo ndeko na yo ya mwasi abutama, ngai nasalaka mingi ya kosakana te. Nga mpenza toza hôpital moko. Te, butama opi mutu na mutu abutama na hôpital na ye. Yo butamaka na hôpital ya noki na bino oyo mama na bino alanda ntango mama na yo akamati pasi ya zimi. Ye moto abotama lofeleka te. Yo butami kati gratuité oyo bino boza ba gratuité oyo baza kobetela mutu na mutu ya butami na seti na seti yo yibaka hôpital bino. Ofele papa. Nokuna yo mama na yo akamati pasi ringi yo bima nokuna yo akamati azali na mukutu cheri wana mutuka ezali kaka benj benj ambulance voilà. Na biloko na ngai so natiki yango, anikisa yango te. Basimbi. Ozo biloko yango asimba yango te, naboye buzoba ebima tata na yo oya kanda. Ibebi ya mama na yo. Oh papa. Boniko ngande nkubako yokaise ngandelezanga mtima. Yo yango soki ye asimbi ndeki na yo, yo fo ofinga nga ngande zuba na yo. Papa, kuna simbi nange eloko te d'ailleurs. Nango esalaka pasi nango batata baninga ebele basala ba AVC, mais yo tina ozalaka mobimba boye. Yo mpona yo nga pene se natengama. Sola yango asalaka abelaka paralysie. Omoi makambo otisia. Ngai natengama. Bashoke ebele apesako ata mokolo nyonso aza AVC osala yango to motema monene. Ibulu bapapa bongo. Ambulance. Omoi baje bosala nako lobi bomekana bino kosalela ngango. Nini oza lobi? Boyebi te lobi anniversaire. Anniversaire nani? Ya ngai. Donc lobi. Yo mpona jour anniversaire. Eh yaya. Ami na nga bakoya awa na biso. To fete awa. Na boyi na nga na kinene na kina na fete libanda to ye lobi na na tongo na nga na tisi. Osesuri ke ofeta libanda mingi na bakofete na kofeta libanda okamata na yo eloko te bomo ofete en famille. Eh kasi na préféré na nga famille soki esali nini? Bonga libe esali eloko. Eh to makambo na bino bozala nango ambulance na boyi na nga bako. Eza fete to ezaka rencontre tout court. Réception. Réception. Mais na fete mbala moko. Eya fete te. Mais oyo na fete te okomi susu fete réception za fete. Moko te. Mama kozwa nga buzoba, zwa nga moto mayele. Soit ezali juste réception to eza fete tout court. Yo ya ye moni eza nini? Ya fete. Ye nde azoorganize fa oyo yayebi. Ya fete. Ya nini? Ya réception. Elongo fete. Eh! Eza fete. Papa mwana. Eza réception, eza fete. Yani mbale. Na boyi nanga baproblème oyebi makambo nini ozala nango ya olobanga bato baya baya otala ngai bayela nga bakado na ngai ya ba iphone bayela nga bakado na ngai ya biloko ebele ebele nalingi bajete. C'est réception ya bitambola tambola. Réception bitambola tambola. Na hôtel réception ezali. Yayo komi kuna nde. Na ba compagnie réception. Eza ya wana eza ya fete, ya fete du genre nde ezalaka ke bosala bino fete ya grave te, me bolambi bato baye balie babini kaka mokie yango basala ezaka roi fete kaka yaya. Na boutique réception, na restaurant réception. Eza wana te, oyo eza ya ndako ya fete. Ndeko na yo azali na manifestation, na manifestation a So elongo zu réception, elongo zu fete, manifestation, batia eloko moko te bombuye ngai mutu. Mais yo libi okuma maye. Ya bi fete, réception, manifestation. Eza fete, fete bato boya tomela tolia, eza fete. Ngai elo cadeau ya iPhone. Yo cadeau. Frère nya akufi, frère nya akufi. Nana oya na cadeau ya iPhone. Opesa motu fleur mpo okufi, bapesa fleur na bamaelakisa bolingo. Mutu mosusu ayelo cadeau te, ngai moko na promete o cadeau ya iPhone. Oyo na iPhone combien? Eza surprise, mais oyo ngai nakoya nango osepela yango. To mosusu oyo boyelanga ezala ya bien. Nana moto oyelanga iPhone. Oza na moto oyiba iPhone, yibisa ya change yaya na yo ndenge azali awa banda bobutama nano akabila moto te. Et puis ngai papa nazala bamauvais souvenir mpo na nani ya Pinela, bolamu eselanga na vie. Ya ba bonne souvenir, ba mauvais souvenir te mpe susu. Bongo bona mauvais wa différence. Balobi bato bazala ebele. Bon, ngai nazo ya bio olobi wana basouvenir mpo na nga, ngai ti nakende hôpital mpo na motu na nga, mais bokotika nga. Mais yo ndima chaque jour otikanga na hôpital eya. Omoni mbeyambeya. Apa wana. Mokolo wana abengaki kaka liboso bacamarade na. Apa wana balaba biloko awa bapimelanga biloko nalia te, nakufaka awa. Yo okenda oluka intervention minga malewa elamusanga babo souvenir. Yebisa nani moto abia eloko telefone iPhone atika nga mo change. Yana aza na bambongo na ye, namoni tala likemba no tosala na. Papa onégligaka ngai. Oza motu. Boss Manu Mwendu, le transport le plus cher mutu na poto, mais mwana patron agéra des entreprises, relation. Oza motu. Enoch chef honorable. Bébé. Na Kisangani. Nobi eh bébé, pardon, moi mbongo no ngosomela te, faut kosomba non te. Ya nango kaka na maboko. Papa, kuya na ye na iPhone te. Yaya na ye aza wi akopesa ye iPhone. Yo change makambo. Wabi yo pepe yo yo kanga mene iPhone. Bembelo nyama. Ata motu etengama kuna ota na frein directement. Ye te yaka na mbongo. Kanda dutelanga soki na fete kobengana ye. Amutu etengama te bale balesi na nsima titongale etie forme ya boye dutenga nga na mosusu. Alobi ya na bino ya mobali. Papa na onégligeaka ngai ye, ngai naza wa collège criminel. Papa nayebi te kende mwana nde na collège criminel kizamina ayebango te ndeti nga nanga faci oyebango ndenge nanga faci. Toyebi ozala na bambongo na oza baboss. Atalaka ngai ya tifiere. Nyosolola na baboss. Ya nde oza. Oh, JM Prod, l'image du réel, la voix. voix d'un continent. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Oh, joyeux anniversaire. Joyeux. Joyeux anniversaire. Botama elamu. Botama Botama elamu. Botama Botama elamu. Ilela. Ilela. Botama elamu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, papa, azalaka lokoso mingi. Aliaka mingi mwana oyo. Ezalingaka bana mingi. Tonton, pesa ye na ketie vraiment. Eza feti te. Mwana ye feti. Omone mwana. Mais nakolia tata. Toi tu parles trop. Depuis que tu es là, aloba loba papa mbaloba. Happy birthday to you. Non bon, eleki da toleki étape wana. Donc, merci. Papa vraiment merci, merci pour l'accueil. Mais il est intéressant. Là, nala nala petite amie ya Pinela. Ona nani? Naza petite amie ya Pinela. Nde nini? Naza proposa na ye na Nde nini zala bref papa clair. Azala chéri. Chéri na ye. Eza normal eleki na kuta mbali na menase te. Alors toi tu vas, c'est toi qui vas marier tata ta Tonton, pardon, il va Abala ete mutu tutu aluka ya bala ye, va se compliqué. Ouais. Le gars est visage comme un monstre. Ah, Mamadou, Mamadou. Abeta ya. Ah, papa. Oh, non, mais non, bon, bon. Calme-toi. s'il te plaît. Obeta nga. Abeta kofa litu. Papa, yo mpe oyibeti oya kobeta moto na lupango na ye soki natelemisi yawa yo kobunda yo besiri na yo nyama abeta yo abeta yo. Pesira yo moko, pesira yo. Eh, non, Yo na yo yo. papa ye. Mamadou. Oh, yo. Pinela. Hein? Lui, Dis, monsieur, Lui, c'est Jackie. mon père. Toi, Jackie. Il est sentinelle. Ah, debout. Dégage. Non, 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 non. Papa, oh, yo, je suis en train de Ambulance tika ye. T'es- Na ye ambulance. Tobebisa reception. Tango tango minene. Il a le visage froissé. Non, bosa boye. Te yaya, c'est bon hein. Et Maman, lui, c'est, hein. Tobosa lango na boma eti to. Juste nangaki na surprendre mwasi na nga na petit rien oyo na. Wow. C'est beau. Joyeux, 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 joyeux. Fête na mataki futa. Pinela. Oh, joyeux. Joyeux anniversaire. Non ba cadeau. Joyeux, pas cadeau. Ah, équipe epola te nayesaki yo. Kenda kozwa. Yanga. Kenda kozwa. Oya pesi ndenge. Eh, ya, ya. Moto nyonso kopesa te bozali kaka. Apesa cadeau, apesa cadeau. Anniversaire futaka mpenza. Nabela tongo. C'est mon cadeau. Mamadou. Apesa cadeau. Pesa cadeau oyo ngana olata. Kenda kozwa cadeau. Te naza ngo déjà. Ah. Ezali na yango. Ya de ya ya. Aza très intéressant. Asimba bambo. Ojana odute. Non, même pas. Eh, tu vas douter. Yo ntango baki neza cadeau na ngai iPhone ye. Non, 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 même pas. Apesa. Pesa cadeau yo. Sisi acha video, acha video. Acha video. Na TikTok omona. Kicha kicha. Ngai na kakileki na nga. Bonga na grande sœur. Grand frère, frère, frère. Bongo frère na nini? Nga na bimi. Ya na ninga pa. Eza lokola pupa. Alors lui. Ye nde nga natikela libele. Ah, donc. Nalinga ute otike libele. Ndoki ya tata oyo. Ah! Nde suku mwana makasi natike libele. Non, wana papa te. Kuna telemela poison chance akufa te. Eh, ya ambulance. Nga bana eni bana wa mwana. Yo na ye. Te, bo comprendre ye. Yaya aza sous émotion. Te, yaya aza sous émotion. Eloko nini azo se défouler. Ça s'est défoulé. Aza sous émotion. Yango bolamu oyo. Pine asalanga. Yango abaki lelo ngai mpo na ekopase pine. Wana matanga te, pardon. Pine na mona pasi mpona. Te olela te. Pine na sufa mpona. Mais ne me regarde pas, non. Non, ça aza sous. Papa, eza makambo nde émotion. Non, je te comprends. Je suis pour toi. Monsieur, j'ai de grands souvenirs pour elle. Et pour votre information, c'est pas n'importe qui. C'est son grand frère. Si c'est un intello. Parle aussi français. Si ce n'est pas ma tête, dès lelo, je pouvais être même ministre la Mboko. Alongi nini? Aloba bien. Non, un ministre. Yenda, même ça, Moutou, lelo, là, se retrouver dans la condition. Mais, obimisi vérité. Non, azosala scène aprometaki ye cadeau wana. Oza ose présenter oza beau frère na mobali ya ozokanaka ye jour kota na famille makambo eza na famille. Yambi. Azoseza ngai ya 10 na place. Pesa cadeau, pesa cadeau. Yango na bref cadeau ere ekomi opusana. Ezalaki eke moto engai te cadeau iPhone atika. Donc yango nakokaki nga mwana sele cadeau ya iPhone. Ngam na ngena pesa. Ofike nga mutu esala bien te. Yo te. Oyo mutu wana fika mutu esala bien te. Azali yaya oyo ndenge azali awa ya butami aliyalandi. Tika libere ye. Moto akamata libere ye. Moto asukisa libere ye. Mpo nasomele iPhone oyo natungisi bato. Boss Manu Mweni, le transport le plus cher azala Paris atendi nga na mambo. Nabengi ndeko nanga mwasi na États-Unis, Joe Mandela loi. C'est cher. Aza na États-Unis. Marine, c'est cher. Petit na ngai Dieu merci kamba passeport rouge. Oh, na Suisse. Merci, na Suisse. Oui. Jérémy Elmage na Paris. Na pe nanga Timba Paolito na Portugal. Mata na ngai Sifa Pedre Pascal. Mutala kati na ye. Sifa Pedre Pascal est nécessaire na Brazzaville. Nécessaire, OK. Yeba ndenge ba France efa. Merci. Et soki wana te moto asuka. Honorable Enoch Sefu. Kisanga na maboko. Soki omi kisanga nokute na ye. Nayokaka ye, nayokaka. Papa, Enoch Chef. Enoch Chef. Nde na sangisi ba bango wana nyonso. Ya iPhone. Eza iPhone 13. Donc filmé. 13 na ndambo. Pro Max. Po ndambo ya mwa nakota ko ndambo. iPhone 13 na ndambo Pro Max. Oyo osombeli. Aza lulenzo wa moyo talba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Kanga miso, kanga miso. Bokanga miso. Bokanga miso. Bokanga miso ya surprise. Bokanga miso ya surprise. Kanga miso. iPhone. Moya miso. iPhone. Yango. iPhone. iPhone 13. iPhone eza 13 mboma na ndambo. Mais ça c'est Iron Man. Eza telefone ya maseki te. Nokia mpenza ya kala oyo osaka 2 semaines na charge. Merci beaucoup. Abeta boko te, abeta loko te, abeta boko nini? Oyo apesi masuba. Kasi oyo apesi eza masuba. Apesa aidiaka. Aidiaka, aidiaka. Telefone ya iPhone neti ya boye, omoni kasi telefone yango ezali phone. Ai, ai yango wana. Esali nini? Te, ai oyo balambela te na oyo na telefone. iPhone ya boye papa, ya boye. Oyo nini? Ai. Oyo nini? Phone. Sikoyo nini tozozwa? Atala aidiaka. O ai o phone. Soki tosangisi boye iPhone. Mais sérieux, ya 13 na ndambo na ndambo na. Yaya, ata mo mo ta ko mutu ngai ya Nanga napesa cadeau. Azangisi mutu kado likolo ya lobalo. Aza mutu ya boye papa iPhone oyo. Ngana napesa telefone. Bongo oyo ya pesi. Oyo eza a ya kolambela. Tonton, tonton, frère. D'accord. Bébé. Pas de problème. Bébé. Papa. Kosimbela nzoto te, aza mpe mutu kosimbela nzoto te. Abela mpe tunga, abela tu. Amari beta na tu. Abela tu nyama besi. Ndatoko. Nani? Ya ya mima. Fete sili. Osilisi fe. Omoni makambo. Osepeli. Tala ndenge okoyokile fe. Papa omoni. Ka oyibi na yo iPhone te, nga mpe nayibi te, nakuti na buzuba. Donc fete sili. Potion, on t'apporte tout ça. Chaque vidéo, une vibe, une passion qui bouge. Rejoins la famille, clique, abonne-toi. JM Studio, JM Studio, Tose Cannabiso. Le divertissement sans limite, toujours plus haut. JM Studio, JM Studio, active la cloche poteau et reste branché au Des histoires qui t'inspirent, des scènes qui te font rire. On fait du lourd pour toi, ici c'est que du plaisir. Alors viens partager, laisse ton like, ton avis. Avec GM Studio, la vibe c'est pour la vie.